Bon, Bababaswe, tokomi na suka lisolo yango. Très fâché ou bien normal? Naza toujours normal, naza fâché contre nani? Eza nde débat ya ba vrai congolais. Nazo uta na okende Londres, na makambo osala kuna na ambassadeur na biso sika, Kikaya Bin Karubi, l'homme fort. Kikaya Bin Karubi reste l'ambassadeur plénipotentiaire et extraordinaire de la République démocratique du Congo auprès de la reine. Bokosala marche contre nani? Yo d'abord oza anglais, british, osala marche na Congo, omoni te eza impossible. Yo mpe na barwandais boa ndenge moko, po Rwanda aza rwandais na nationalité, yo oza british na nationalité légale. Sikoyo so batelemisi yo, osala marche nde yo oza british, oza british, sikoyo ozosala marche na ambassade ndenge nini? Faut toyokana bien. La nationalité congolaise, elle est une et indivisible, une et exclusive, une et indifférentielle. Yo sikoyo oza déjà koma british, sikoyo marche osala ya nini? British mpe british, loba mpe anglais, hein? Donc, british anglais oyebi te, kaka british. Namona ye moko, yoka mutu ono biso bazakare baza bascro scro, elingo bani scro sia. Bandeko bouti kolanda wana l'homme du moment. L'homme qui passe au premier tour toujours. L'homme du moment. Babundisa, babundisa, bakoka te. Na kini tozomene, na poto tozomene. Les journalistes administrables. Ministrable, soki nakomi vice premier ministrable, vice non primaturable. Akokanga liboke ya badéputé. Donc ça dit que na Kinshasa ko, sur 48 députés, nakozwa 30. Nazoloba bango lelo, bokanga date lelo, tosala émission oyo, toza le 20 décembre. 2009. Bokanga date oyo, na 2011, 20 députés na ville ya Kinshasa, 30 députés, gouverneur de la ville mutu na biso, po biso tobona gouverneur. Comme ça tobongisa makambo oyo bino bakombata bobundelaka, banzela, bamai, bani. Il faut kozala na gouverneur oyo bokozwa. À suivre. C'est la seule façon. À suivre. C'est la seule façon. C'est la seule façon ya kozwa gouverneur, c'est tozwi 30 députés provinciaux, baponi mutu na biso, bino yo vie, yo ozala gouverneur. Comme ça to appliquer baidée na biso ya assainissement, ya kolongola bafulu, ya kosala boye. Moyen mosusu eza te. Na parlement kuna ya miracle te, baza 500 députés, biso tokomise kaka tozwa kaka 200 députés ya pamba. So tombe na ba 180, toza na 180 majoritaire. Alors qu'est-ce qu'on va faire? Donc tokozala majoritaire, donc tokosala baalliance, tokokota na gouvernement. Gouvernement eza te ke oyo ye kaka boye euti Londres, oyo na ye nga adjudant Mbano. Koma yo Mobutu kutu akimi, asuki na Togo, yo sokomi na Londres, adjudant Mbano, garde du corps, j'étais garde du corps du président, sokomi na Londres. Mobutu kutu azoluka nano banzela ya kodusola, akitaka nano batogo, akendaka, yo sokomi na Londres. O kombata, kombata, kombata mbangu, kombata, oleki frontière, osokomi na Londres. Londres mosika boye, Mobutu aza na maréchal, akoma kutu poto, akufili na Maroc. Yo garde du corps, so leki déjà, akomi na Londres, hein? Vous les faux combattants, vous êtes des faux et vous resterez des faux combattants. Vous allez rester là-bas na île na bino wana. Yaka na Kini, na Kini bana Londres bayaka, bazalaka na molongo, hein? Po fimbu soko asakani ya Guantanamo kuna yali, eh? Mwana Londres kuta alingaka te bayebaka aza mwana Londres. Asipo tozale mwana Londres tout na gauche, immigration mutu tu ya Londres na gauche, tobeti bango dans le vide, bokosepela. Combattant qui combat ezaka na loso oyo na Kini, oyo komisaka okomi mwana malamu, kobetela Kabila maboko. Déjà mbongo oyo batindi kuna nano ekoki te, naza na mbongo mosusu. Soit olie, ozwi, ofuti bafacture mpo bakope eza mpasi, soit otikali ndenge wana, bafacture elandi yo, mwasi akokima yo. Combattant, mwasi akokima mpo omesanaki koyibela ye, sikoyo moyo oyibela te. Faux combattant, ale ah longwa wana di, oza na mbongo te, nakozwa train nakende Londres.